s'abonner massivement na Sifa Victoria TV chaîne na biso ya YouTube yango wana eza nango kutuli ko kubitunga samete Sifa Victoria TV s'abonner filer na chaîne na biso ya YouTube Mbarama to zwami donc to saka na Sifa Victoria TV ndiye makambo Sifa Victoria TV o s'abonner na biso suko ngo s'abonner komi tunga samete so musabina yo Mona Sifa akuzalwa bref, parcours na ngai na bande pa ya président Fiston Saïsa Mavinga. Na kwa no tuninga te batangola neti banani, ko batangola neti banani. Mais base belé neti ba bon, na ko ba ni baya na yo, neti te ngai ana nga mo. Neti kulutu na yo Mirais. Ainsi que ça m'a cassé quand même yo ça na c'est. Nani on a bien Jervis. Nani Mirais. Kulutu na kulutu na ngana aje amukolo omone mutalelo songa na nimisa ngola ti siko ndenge ni ponga tepe yeti na pale bazuika baina kana maona pale na ngako okena batu kinga kwale nani na bino okena ona oyo bagena biso na benfini ko ba koti na ngola otai ko motanga o manani Mirais ya yohana pamkolo wana akaduka ti sakaduka kala nana akaduka o tengo mona he akaduka nataki komone nani kasi o solo ba Mirais akaduka sila omote ayangola so angola kudute kutangola ngone funsi ba groupe rapide grano ne se ba kale te kale ba sule ta masana ngai ululo masana ngai die komona die na ebiso lenga no kene pas vieux Freddy mbali somo puis ebiso ndela nenga zalaka lenga no ke pas vieux Freddy na kauka yeba pour ni au préféré te ko bima na caché na yo mais au préféré ko imiter mutu aussi na caché mutu na question mo boya ndeko ko ba ko mona na minzoto so inani nani otunenga na nit étoile ah na répondre ite ko na ndeko na ngawa ndeko na kasu ndeko na tusala ni armo wa ndeko na ngati asa cancer na monde de terre loka yo bazo futa yo bazo futa na te ya mso mi porte parole na bango penga na yebi étoile série wana mso mo bobunga série wana bébé santé ba mbote belepo ye muta reglita ka ye bango ba yeko kuta biso awa baba ne mama o traité bazo soigner bana o déjà to format basali ba film na mama ya bien te wana siko asali film ba na mateya te film wana ezaki bien te yo ngo corriger te ezaki bien te ngam no so wana yot ezaki bien te diga so mo wana ta mama na wana nota moyindo azo cartonner na ngola il faut le ko te moyindo atemola na moyi makasi ko moyindo cartonner moyindo azo répéter na nani na pro répéter net na age moyindo na ko répéter o lu ka ta mbongo no to ko répéter age kine mami koloa na lobeli moyindo tika ko tambola se concentrer na lobeli ko tambola ha muko mutule kana no libando umona ninga alia penzela buba c'est normal ngana uti komona ina kuti buba asala déjà mais lelo siko tala lelo yo mona maya koma na chauffeur komona ke ari teza yo te ozonga na commerce ebi tesa ni vide yo explique yaza leader j'étais ya fona sang dans la chaîne na biso j'étais non yema ulu bana ba tanga tena ki sasa bango seta webi seta na kondo le mo sa boyi parce que no ko de mario il y a j'étais me côté qui m'a bon wana ya bon futan ko te ko na leader ya ida nga masanga ameli na bana ba répéter ya ba ko atala ke lote o tangit je vous donne ça na bima na onchi tanlobi pululu kemba na mo bano pululu wana mo bona botana mutama be ya mo bima bo obima mabe kona botongo mena bisa yo ko funna ngapa bidi longa wa ya makangwa ya ngaita mena mo bano bidi ma mo etalute tala dadi ya omonio na sifa na yibiti kodondo kaka donc na yibilo ko lobati mena so ko lobilo mo ngai femme na mena lui sabi ngoye na bando luba ne na go concombre bini buyiba ilu gwante
yango na yibisa bino za pena mission wana boyuka ki pour nanga basa ni le côté bangono c'est basa de le côté basa de le côté moi ni de le côté na batelo sacré titre bende la pays yo yebeli sacré na borbana nazo présenter émission naza c'est pas oyebi ka soye ba oyebi na groupe ya Jarvis na yo ka sacré titre mais soye ba jamais papa lo bana mwana na bolo bela mwana mabete nani mwana sacré titre toto maman moki tenga na otonga tenga na clair nani na toto groupe na yo ekufa badaka c'est il y a 4 ans c'est le mwana na bon mo groupe ekufa emi artiste et comédien auta pas flash papa wibi mbula wana bani musalo pena tayo mo mbuli kutsanga tina niveau te na lobi te ke ona ko pesa bino mais na lobi ke na minute o moto o presente pesa na mo iloko flash kila Tamo sabana. Ozo confirmer. Yego na lingaka betela buloka ya tata mo sabana Irene quoi. Webi Irene buibui quoi. Ozo confirmer que groupe na ye eza sauté et kufa vrai faux. Ye azara bomo. Emi koko wa. So ba simio. Yego kima. Yo tuna bato tengi ba kombo na ba yebiso wana nani. Merci bandeko balandi. Bonjour, bonne tard, bon dia. Bisika nyonso epesa melebino. Oza na poto, oza na États-Unis, oza na Congo, oza na Angola. Na temps nyonso epesa melio na epesa bino bambote. Oza émission na bino Arbre de vie. Na kati ya chaîne na biso Sifa Victoria TV. Na sepelaka mingi tambola ndaka émission. Ndenge kana ebisaka bino. Naza mo musala na bino. Bino boza ba patron na ngai. Merci, merci, merci na kosepela. Et si vous voulez le bossa télé, comme kakutu kupelka ata une minute. Émission lelo eza benda bika. Pesa mbwa boyi. Na memeli bino ba bino bolingaka mingi, bolingaka makasi. Ana ba succès makasi. Na kati Angola, ndo sa be parti makasi. Le yepenza alobi aza likula batu nyonso. Ya bino obolingaka mingi. Jervis Ndombas, vidéo ya Angola. Mikolo aina kombo sika kanku. Tolanda toyoka oya memeli biso ya sika eza nini message nini ayeli biso na bino avant de mona invité na biso on a bombela bino comme cadeau mais na osepela to nda nzembo ya mama na biso Aziza mama pasteur tolanda Sankolo nzambe yo pambola ngaye lipamboli na ngaye esimba mina nani kolela na ngayo nani ayoki azangi mawa na ngayo ekomi esengwa nani papanga na yebi naza melokwa monguna te oyo ekopekisa nkolo nzambe yo pambola ngaye lipamboli na ngayo esimbami na nani kolela na ngayo nani ayoki azangi mawa na ngaye ekomi esengwa nani sembola loboko yawe sembola loboko Yesu ya sembola loboko nalingi namona Yesu ya sembola loboko baini bakamwa Yesu ya sembola loboko banguna basuka Yesu ya sembola loboko papa ngala yebi nasanelo kwa monguna te oye kopekisa nkolo nzambe yoyokela ngaye libondeli na ngaye ekomi pa ya nani
kolela na ngai yo nani ayoki azangi mawa mawa na ngai ye ekomi esengwa nani. Tu es le même meilleur aujourd'hui éternellement Yesue obongwanaka te Yesu yaya sembola loboko bayini bakamwa Yesu yaya sembola loboko banguna bakima Yesu yaya sembola loboko mokili eyeba Yesu yaya sembola loboko eloko monguna naza nango te o naza nango te o naza nango te o ibongo kotonga eloko monguna naza nango te o naza nango te yaya koloka eloko monguna naza nango te o naza nango te yaya ebongo kofinga eloko monguna naza nango te o naza nango te yaya kolonga na yebi naza neloko monguna te oyo ekopekisa nkolo nzambe yo pambola ngai lipamboli na ngai yo esimbami na nani kolela na ngai yo nani ayoki azangi mawa mawa na ngai ye ekomi esengwa nani. Tu es le même meilleur aujourd'hui éternellement Yesue obongwanaka te Yesu yaya sembola loboko bayini bakamwa Yesu yaya sembola loboko banguna basuka Yesu yaya sembola loboko mokili eyeba Yesu yaya sembola loboko eloko monguna naza nango te o naza nango te o naza nango te o ebongo milangwa eloko monguna naza nango te o naza nango te o koyiba eloko monguna naza nango te o naza nango te o yaya ebongo ekobo eloko monguna naza nango te o naza nango te o kopekisa nkolo nzambe yoyokela ngai yo libondeli na ngai yo ekomi epai ya nani kolela na ngai yo nani amoni azangi mawa mawa na ngai ye ekomi esengwa nani. sembola loboko yawe sembola loboko sembola loboko Yesu yaya sembola loboko nalingi namona Yesu yaya sembola loboko bayini bakamwa Yesu yaya sembola loboko banguna basuka Yesu yaya sembola loboko mokili eyeba Yesu yaya sembola loboko Boiter Gervis Mombas. avocat Bon artiste. takosi na nzambe. Merci. Tu s'appelles Makasi parce que tu peux saluer l'invitation pour les gars émission de Arbre de vie. De mon épée, présence dans la émission de Bisso. Toujours na chaîne de Bisso, Sifa Victoria,
TV na kati ya YouTube esa bien makasi. Jervis marqué tout nga na présenté déjà avant de banda na aussi pour se présenter les sous na bandeko balandi esa absolu bandeko bazolanda nga na nzela etano moke na chaîne na biso ya YouTube Sifa Victoria TV. Donc napesi bambote tout na bato nyonso bazolanda nga babotarde na bino bonoiti bondeya po bolanda nga na États-Unis good morning na bino bonjour bonsoir. Donc nalela bino fort tala bino sans bino nde biso ozate ko. Ouais, merci bandeko balandi nefisaka bino toujours na émission na biso Arbre de vie. Donc ya malamu ezalaka kaka ya mabe ezalaka te nefisaka bino toujours émission moko te tokosala oyo bino bozala desi bozala desite bozala siki bokosipela invité oyo na nayebisaki bino na yebeli bino na plateau mpo na mokolo lelo yeyo Jervis Ndombas vidéo ya Angola. Donc mingi ya koloba eza te tozopase vite totoyeba question toyeba amemeli bino nini ya sika. Jervis Ndombas vidéo ya Angola papa na soraya souci na biso to posa na biso eza penza obetela biso na kati ya chaîne Arbre de vie pe bandeko bazolanda biso bayeba parcours ya vie de loin Jervis Ndombas ebanda ndenge nini obetela biso ya moto meka comprendre quelque chose. Merci. Nga bena parcours na nga na ultima tolo eza bena trop long vraiment donc so na bando expliquer nga au bon ara ti ton tri donc dans la bref parcours na ngai na bande pa ya président Fiston Saïsa Mavinga après na ye to sali to ko kolongwa wana kitambo na ye to kolongwa ngai pululu océan Jidola chef de biso Gédéon, tout ça a ébélé, tout le monde a pénal au sein libanais, pour lui jouer, papa libanais au sein, et puis balanda théâtre mon boy, les gars on a marre de tout le monde a bien maïdama, tout le monde a tout comment répéter na Kassabou on a victoire, on a Syrie on a Zalama Dimitri mais tout au balanda théâtre ya kala oya zenga de cité ya biso na groupe na biso ya ba arche de Noé. Donc ba film on pour la pour mon ami là dans la mode dimi quoi. Donc ba parcours on est au longwe tout ça les groupes wana tout ça pour nous là président na biso ça pour nous le président peut-être biso pena to préférer pour nous dans la succès ba tsaka mutu wa na Congo ezala ne moi chiko là président na biso après souvent na mai mo voyager j'ai voyager on a peine voyager Liban voyager ne senga te na ina mboka voilà. Jervis Ndombas vidéo ya Angola sko na boto baina na bato Congo relation nini osana ngo c'est bana na Angola te lo bana relation ya bato ko yo obandi ko beta parcours no na bato Congo sko ngani na tu na yo muta yambio na plateau ngai yo kangati ngapela lobingata na yo relation nini ozaki nango entre bato ya Congo bato ya Congo bato tubana kini oui bato na ba relation bien ndanga ba vie bato ka ba vie na ba ngalfa ba vie na ba lokuli ba marqué via daya ba vie na ba maréchal sans souci ba vie na biso ba vie na ba mbata ba vie na mystère siatoul donc on a pena tout ça ba koko biso ça ba koko na bango ba koko na biso ba kadi ombo oyem tout ça ça boti Fiston ça on a père na biso quoi koko na bino wana koko ba na soka di ombo donc ba repele ba bona si on a zo ba vi mango zo ba petit wa ko promettre wana vi mango ko bon sko relation na yo entre bato Angola siku na Angola pe ya wata même ozana relation na ndenge olobeli bato Angola de tsana te na kati ya Angola ozana relation quand même na bato nyonso ouais ba mo nyonso presque na za relation na bango ya Angola ba kombo ka ndezo kima mais quand même oza pe na relation oza pe na relation bien na bato pe babanda théâtre liboso na yo ba pe basala ba succès bazana succès ko babanda théâtre liboso na ba via dangati na Angola yana bato musu pe ba
baza na succès makasi koleka ye bo baleka na TPA de quoi mais TPA eza bachaîne ya Angola ezosenga portugais mais bango quand même nde baya bino na comprendre ngo tuninga te batangola neti banani po batangola neti banani mais baza ebele neti ba bon nakolo bani baya na yo neti te nga ya na nga mo yoka neti kulutu na yo Mirais un succès makasi quand même yo za na se Nani? on a bien Jervis nani Mirais kuluta nani kulutu no kulutu na nga na age amukolo omone mutalelo Jervis amukolo bon na âge ça va amukolo même na na age motsotalieka boye mozombo oki mukolo mire funa rappele yo amukolo makasi même na mambo ba Mirais te bazo régner yo to yebaka te nga nazalaka te Mirais Mirais nazalaka te et puis bino boya na Angola boningisa Angola te mais bango ta bayekaka nalobi naningisa ngola te bona leka na chaîne ya mboka ndenge songa naningisa ngola te siko ndenge nini bonga te mpe ayeti na palais bazwi kar bayi na kar na bango na palais na nga okende bato kinga kwale nani na bino okenda ona oyo bake na biso na benvini donc yo opréféré ondima noka bato ya Congo obone kondima bato oyo bakoti na Angola te oyo bakoti na ngola otaikomotange omonani Mirais ya ye wana oyo mokolo wana donc ntango wana ozoloba wana peut-être ntango wana seri wana oyeba province ya tula wana za vie na nga bambote ebele ndenge aza na paris wana na vie na ngai mais seri wana oloba wana na kinshasa seri wana nakoboya mote me na ngola te wana akaduka te sakaduka kala nanana akaduka otenge omona ye akadukaozoloba miraisa akaduka sila omote ayangola so angola kutu te kuta ngola yango nefungisi bango bagroupe rapide faut boteka na minota po andoteka na ye mais apréféré apalekisaka ni ntango so ageke nango soki yo oboyi Mirais bongo siko étoile ser na yo étoile parce que même na succès ndima bango étoile ba Gabriel major bisadidi vie nanga major bisadidi olika vena za mongo munene petit na mabi lelo yo potote vie nanga major bisadidi Diego musique afula ba mote belé po major bisadidi Alpha Bokole bino boyebi ba mote belé po la bino po kala mingi te na bimna no net na film wa na bigi ebniki le osepe maman Aziza maman Pasteur yoka makambo bien landa Jervis d'Angola ndinga zoloba ya boye otsaka mama Aziza maman Pasteur te parce que makambo ya kokota yango te otsaka mama wana otsaka mama bakombo wana bisoba te na bigi ndinga za na ndako azolanda émission na biso po émission oyo na dédié yango na bato nyonso po balanda biso na mama oyo Jervis d'Angola mais quand même bagrand na yo mpe ya Congo oza quand même reconnaissant na bango oui bagrand na yo neti bapululu bagrand na yo neti bakalesudeta masala ngai pululu wa masala ngai die komona ye te na yebiso lenga na okende pa vie Fredi mbali osomo yebiso ndeta ndenge azalaka lenga na oke pa vie Fredi nakauka nazoloba te nga naoloba te po Pakalowi aza camarade ya Fisto Saisai Pakalowi mo soko tenu luka ya yebiso leta tipo wana donc toyeba ni quoi c'est le grand grand rôle bana par rapport non ko pas le grand rôle monde artistique asala combo yo oza na combo te ko pas le combo ngozo luka tena sale ko sala combo ya ngola na combo akongeza nkule ke na ringa yebisana nanga munana mboko bango baka oluka mbongo po baluka tene ngo futa bandaka ungana musuna na kusoki ni mbangu pa kolivila mbamo wana komina na gamen so bango ile bango tati bazo avisa boso papier isko yo lokola yo zondi mabatu te neti na monde ya art tenga bo mutu te kale tuke bano wana na biro président de vos na bigo na bela kala mingi tiko ba Mike la Duchesse ba Ansuluzolo ba venanga José de Londres venanga José bazebele suna tangi tu basoni sanga trop bandeko nanga wana mais na bige na otanga kaka merci bandeko balandi toza toujours mais wana ne bandeko nanga wana ne bango ndeko ba bless nzakala toza toujours ko continuer émission na biso Jervis penda matata toza na ene saki bino mutu to yembe la plateau aza vraiment matata mais to longa kaka avec le temps Jervis nalingi na yeba mpona nini
opréféra te kobima na caché na yo mpo bato mpenza batilelanga bamessage tout lete babengaka ngalukela biso motu wana tuna ye boye tolingi toyeba mpona nini opréféra te kobima na caché na yo mais opréféra koimite motu osila caché ya motu. Merci la question. D'abord, pour imiter, par rapport, il faut que ça soit copie. À part pour imiter, non, il faut que ça soit. Deuxièmement, il faut que ça soit l'eau ou l'eau. Pour imiter, ça donne. On a nature, on a mon frère, on a mon gars, on a bête, on a su que on est là pour comprendre les autres. Mais il va nous bangonner sur là. On est là pour on est là donc il y a mis ça pour imiter la minute sur le sim de Chine. Tu as beaucoup de gens ça ti. Maman, Chine est un pays. Yo za mutu. Chine est un pays. Yo za mutu. Yo le bité que on a imiter. Il y a pas bien on soit pirate. C'est que au talagi que moi ya osala nani succès na ndenge na yo rôle na yo moko ça te doit oui série comme lenga na ngola na 2008 sawa 2009 juba ya mbana wana balo wakandandu ngala akata mabili so je na ya nakuta sko Charlie Nongi papa na de gauche abandi ko mata mais akome tellement on a succès siko série on a ngada na zo vibrer osoma passer ona ya Yakobo webi Yakobo bidi naidi série on a bidi pululu jino la bana impact na mbogo afista sai mafinga bana impact ngasko na kenda ngona banda ko beta papa ona Fabrice Nteka boss américain bi maramboyo Fabrice Nteka boss américain yepe na mutazo ngai na maboko titi tala lelo donc il a bizarre quoi j'ai vu c'est notre message moko ekomelinga siko na téléphone ya batuni ngai abi tuna ye pona nini lokola asalaka imitation pona nini tango basalaka spectacle na junior tango ye abandaka ba spectacle tango fidèle akoti ye babenganaki na podium na ebité motaïb avant na répondre on sait des messages ya na lobby moto atini message avant na répondre ya tokutani ponga na yebi na ngango même si on tourne Charlie moko Charlie no na mais mutu pas ko fondé ni mutu tayibe on a spectacle na mama mboko ngana diable na ngo so yo ba artiste baza ebele poni yo oponaka Charlie no est-ce que lui ko incarner mutu quoi Charlie no il faut ça la travail pour acheter mon travail aleki yo quand même yango moniki yo denoye olobi aleki yango monaki o imiter pour somme de leki yo te ko imiter te mais yo lo est-ce que na biso mamolo ba yo mozo comprendre so ngai mutu wana ngai na imiter bona ko bana mso changer na bigi na comme na peu quoi c'est le bila wati na zoki fide le bila ko ba komi boy vous comprenez non peut-être ba lo mo différent à la fille donc ça veut dire que ngana na mystique ngana na artiste complet siko na ba voix nuance to wana oya bato basaka théâtre siko combien de fois oyo yo mona sozo betango esimba kapana nyonso soko ko zana na place na okende pour na voyager soko ko zana na wambu bato bazala na plus na ba province bango ba bénéficier plus ngana osete bato ndeko bazolanda biso bayoka yo pe bamona yo mais na misala na mo to nga question mo boya ya ndeko ko ba ko mona na minzoto so inani nani otune nga na nit étoile na répondre ite ko na ndeko na ngawa ndeko na kasu ndeko na to sala ni armo wa ndeko na ngati asa cancer na monde théâtre loka yo bazo futa yo bazo futa na te ya mso mi porte parole na bango penga na ibi étoile série wana mso mo bobunga série wana bébé santé ba mbote bele po ye muta reglita ka ye zelana nalandaki théâtre moko awa titre na weza eza Ida Gabriel titre na weza bana mateya mais namonaki na ba making of Gabriel na étoile balobi ke awa na ngola ba artiste basalaka te te bango nde baye nde ba artiste bakomi yo otala ngo bien wana mtalo bango na ngana kenda ipe na sombi seli na tele mwana ndakunanga bon
Talobamo Gabriel be otanginani et toi. Bango mibali. Bon par exemple celui qui au monde ngana film wana em susu peut-être ba ngeba lo bananga. Loko ngana sala ngana film wana te elongi nange zate donc il a rien à dire que ngana so tana ngai ya olobela parce que no baka ba ko luka mboko na ba ya rapide mbangu bazonga kisasa même soupe ba tingama wa balipe ko zonga ti. So net banana batingama. Ba c'est belé. Net banana. Loba ni toi li soka zonga so bo biba. Loba nga ke zonga kisasa. So you muzo ngisipoli. Okongo na ye bino ba artiste yangola muzo progresser ya ba kongo ba kongo yo soki ngana bande ko progresser te ko longola camera no to yo longola na pale obi nina ngato ngoto kutana te na e lugo po za mutu na te ngana na yoka omoni ngana mbo yo soko muna ngato yoka bango ba ko kuta biso awa baba ne mama o te traiter bazo so ne bana o déjà to format basali ba film na ngaya bien te wana. Vous avez compris? Ba film ana basali bike ba neona suba Nigeria balela ngo bala. Ah bon? Mais bango suba basali ba film moko boye ya bien te eza ni éducation malamu te ba bimisi yango. Et na sens te yebisa na sensi pele na ndenge ya loi na Kinshasa ba loi wani utala mate. Et utala mate. Biso ba artiste to be éducateur ya masse. Ba film ana buso bana na ko lega ngote. Ah. Oui, c'est clair. Ça éducateur ya masse. Mais oui, so film nazo lo bande vérité, des films oyo o tout temps Congo nani. Ya ezala Gabriel be ya para matea. Ya Gabriel ana mutu na ngai. Wana tata mo sabana. Baza ye Xil Pechanga, Sila Bisalu, donc wana pena na betela ba moto le ko baza ya nga. Mutu yo. So asali film ba matea. Te film ana ezali bien te. Yo ngo corriger. Te ezali bien te. Ngam no so ana yot. Ezali bien te. Éducation mo wana te. Tera te. Mais moi il ne peut quand même maman na yo ya monde théâtre. Ngam mama na omne linat. Mo sa pembe ba fossé. Mo si to ko mama na ngai. Mama na ngai no ta. Moyindo azo cartonner na Angola. Il faut le ko te Moyindo atemola na moi makasa ko Moyindo cartonner. Moyindo azo répéter na nani ati. Na quoi? Répéter. Maintenant âge Moyindo na ko répéter. O lu ko ta mbongo no to ko répéter. Âge kine. Mami kolo ah? Yo leki Moyindo na 6. Ah, vena mundu eri ba motebele. Vena mundu eri na njile wa ya iba vérité na utanga kana ba kombo wa tusu. Bana njile tu bino bo utanga kombo na Moyindo ko bino mbo yebi. Ngatia. Na pameli yo pe na pameli na kombo na bona. Upumi na mundi. Na ningite ko tana na kombo na te bana njile ba mbote na bino. Moyindo kaka Moyindo. Yo lobela ka Moyindo, sko Moyindo. Bon, ça va. Na lobeli Moyindo kika ko tambola c'est concentré na lobeli. Tambola. Ah? Mukomusuli kaka na kamera no libando kumona. Ninga alia pensela nzela. Ko tena ski batambola. Sa mutu. Obi mutu so yebino osate ba ko so liboma. Mais so za na mambo sala na journée na il faut ka obimat. Ni ona ko putu bini. So yo. Bon bi mo terapi. Ah bande usu ko kompani ba biso benga ngo shandula. Donc on li papela no so tiki. Tala za tuwa. Nana lekio. Nani yo ko ozo sa zo ko Moyindo lekio. Est-ce que Moyindo banda ya ngola si bakabele ka? Yo bakabele. Roi David bikuta bien ngani tondolo patron. Na vanda ka bona kenda chez boy. Na ko meme ko kunati. Arabi na petit na la na yo na écran. En tout cas na zelo ko peso te pour aller que ça araf 4 na ngina mo parler. Yo ida mo te bakabele araf 4. Et puis après nga su mususu yo mdo zo ko prendre nga. Après c'est le susu mususu. Même si bien que na ebandela émission na même si bien que na lokio partout. Na moni na. C'est que na zaki na lunda ponga na la pili peta ba gaus kebe. Karami pete lunda za ozo na ba gaus kebe ba boss okito. Ba boss bamba. Ba zebele ba patron ba zebele donc inse otanga ba fela ba vikin tsongi ojiba yemba quoi. Ba zebele nga peta ba patron blaguiti. Ba Lex Fumus ba yema. Quand même mutamwini ba ko lunda quoi. Kozala pe reconnaissant quand même na papa na bino ya Angola mutaya babino. Papa na Sebul. Papa na yo ya. Que Sebul? Empere yo na. Pasteur Sebul. Papa na bino ayamba bino wa nani? Nani dia papa na yamba ba the best. Omoni ngana oloba msuba ko mono ndena zo fonde. Ngana oloba ba vérité. Pour pas tu comprendre Bouba, c'est normal. Ngana oti Congo na ina kuti Bouba asala déjà. Vous comprenez? Bouba azali ndekona ko fandi parler ngona Kinshasa. Yaza na swabala ngana chez fiston. To ebana ne ya leloti. Lere ngana komi na kutai faza na groupe.
sikoyo ndeti boyo kuti ndeko na déjà planté entre temps yebi déjà boulot ndeko na oloba nini papa na yo te ndeko na te ndeko na yo oloba nini ndeko na nga ndeti yebi ya boulot na yo oloba nini akotisaka to travail nzambe aza monene yo moko répondre mais lelo sikoyo otala lelo yo mwana mai akóma na ye chauffeur omonake ari soki eza ya yo te ozonga na commerce papa nga banda na yangola nao nateka te service don namoni ka ayebi makambo oyo service bairene kidianfuka aza na paris bayebi makambo oyo bino tu na baflash te après yoka zela nasi explike yo te nga na travaille na buba mais avant na banda kuna buba ya koluka nga mpo na nini nakuta bango me nga na ye mamo na vitesse ya publicité ekanga mondi mboka badidie che mo petit jésus na bafui disi wana wana kuta kolobela eza te publicité oyo lobakayo video le yangola grâce à Diego musique to sabiki ba producteur wana banda ko pesa ba mbongo wana oyo mbongo wana ngamone mbongo ngo donc bazala na ngapi na mbongo donc intila o bana oloba babuba to travailler bien sûr ande onanga ayambanga na groupe na ye pour mana na bulo na nga na sala musale monana amoni ke sonde ko nga paza impliqué aux autres et puis l'air na ya tous les patrons bandeko ya wana ah bon c'est on a vu na nga bijou bien avant la banque mondiale pour les mezara na kimi mais viens na j'étais bikadini yo makasi na ba vie mais ya solo na yo ya solo to abela makasi na ba leader na yo mokonzi na webi kese ke leader encadré yo mena webi kese ke leader webi kese ke leader yo explique ya za leader j'étais ya fama sango 7 ans na chaîne na biso j'étais non yema ulu bana ba tanga tena ki sasa bango 7 webi 7 na combien na TV yo sur les yo na bien yo oza yo yebi ngota yo nano yebi ngota ngana na ngana TV na le TV c'est webi ngota le muto tani wana katana le mo sa boyi parce que no ko te mario yebi ngota j'étais mo ko te ki ma bon wana ya bon futango allez ka 2 mois allez 4 mois yiku du mois si pas à côté du bal moi son pe nzambe ka ko saka molimo na ke ba kufa nenga na be biso na ba sokola eti ozo mo bona ba sokola eti n'habité oza na problème na j'étais bité comment na oza na problème tenga na musomo ya na tala ba na jamais na wolo ba passer eza ekolo kwa mais service bango quand même baza na bana ebele o babimisa mais yo na ngona mtalinga na bana ati et puis bana na bango na bana nga sangisa bona msala o comprendre pa donc ko te ko nga leader ya ila renga masanga ameli na bana ba répéter ala ko asala de lote voilà o tangit j'étais bon papa na rapelo ko mo ngasus yebisanga bana ya yangola deti babiso oyo batu bayebi na bango les cinq leaders au pena ki oui petit soit $50 $100 ezangani soko tuni kende ko tuna bana ngana sipona ngola bana ngana nyoso bana ba group so na uti voyage na benga ba petit muke ko ti boya kozwazwa polobi na ngoko mazia nali ana bana ngai service na mon sou message mususu ye awa et puis na groupe na ngai les cinq leaders au balisi bana 4 mariages na moni moko atinelinga message abike s'exprimer na bavoix oyo ozwaka ntango ayokaka osalaka ngo na baspectacle ndenge ozwa bavoix nyonso esalaka ye bien mais kana kosepelisa bafani na yo bato oyo bafani na bakiti bazotala gervis ndombas gervis oyo mikolo te obenge kanku ebi mpona epesi komba kanku napesa komba kanku te mpona kokana motu olobi kombo wana otani wana vidéo Charlie Noni wana ndeko na ngati wana mutagwa anga même na l'écran la validaire na bobo sala kubuti wana Charlie Noni wana biro nani po to tanga wana forma sango wana komena j'étais ya mwana j'étais bikani Mario yona kombo yona ngai Jarvis Ndombasi kanku merci nga li passe po za ki sasa Charlie Noni nebi ke batebele babane ko ba trop bazolela moi ba république ebimi Charlie akufi boye en tout cas na minute oyo Charlie Nongi azosala déjà ba séance na ya ba répétition déjà zo tourner déjà là bina bonne santé là kitoko donc na minute obo Charlie no li solo pour azo déjà nzamba bikisi ko pepere de jekuti merci bandeko balandi tozo continuer toujours kokoba na émission na biso
Avant de continuer beaucoup na émission na biso nalingaka ko décevoir ba fanatique ya chaîne na biso Sifa Victoria TVT nalingaka pe ko décevoir bandeko obalanda émission ya Arbre de Vite o bosengi na osala mo sikoyo. Avant de continuer émission na biso nazo pesa bino esengo na o bosengi que Gervis Ndombas otozo azobenga mana kombo ya Kanko tebike mbuyi azaka ntimba Kanko azaka nzuzi asala bino ba voix au bosengi après na sema de continuer émission na biso. Malheureusement la vie de ba parler il y a eu aussi na ba voix mais mikolo mo ngona za mo mabe nazo travailler moi mingi noki mandeni soki bapinde o bana ba parler ba ngana ndimba sala ngai oyo ngake bum loyo ga Sandra Monzabi lideo le kakuna kodi ya ngona journaliste na lobi na ondima na onchi tan lobi pululu kemba na no bano pululu wana na mobona bota na mkiama be ya mono bima bo obima mabe pona boto bo mena bi sa lo ko funu na ngapa bidi longa wa ya makangwa ya ngaita mena no bano be bidi mambo etayote tala dadi ya omoni yo na Sifa na yibiti kodondo kaka donc na yibilo ko lobati mena so ko lobilo ko mo ngai femme na mena lui sabino boye na bandulu ba ndena bo concombre bini buyiba ilugwante yawa na yibi sabino nzape na mission wana boyuka ki pulu ozo comprendre mo mamango si oye bisanga bato wana tanga yona ba kokango Bona ti moyo de gauche o se moyo de gauche vena mo moyo de gauche mona mbinza mamani ba makamsuso makamsuso ko mona awa donc la reine a dit wa pour comprendre yo mo ya video bayina nga bazomona na bayina nga bazali biloko te banguli nga bazali biloko te biloko te banguli nga bazali biloko te donc on a classique quoi bye ba déjà que banguli nga baza biloko te banguli baza biloko te Jennifer, voya Jennifer. Veranga Jennifer, donc il a dit que wana to beta subis encore et lui masana fabrikas maestro bis encore faire école à Nika Boroni na nzamba ba yembi donc merci de voir. Merci bande. Pardon, boy baka ke bino nyonso bozwa eloko za sika bangunya na nga nyonso bazana eloko te. Merci fidèles téléspectateurs. Mais ça va bien, mais ça y vient non. Mais ça peut être assez, MSO, au moins on va dans non c'est ça. Alors pas ngabo ko Joss Dieng na bete déjà bord na ngamo. Joss Dieng na déjà bete. On va le plateau on bete dans. Joss Dieng na déjà bete bord na ngamo boy. Dans ça va vampire ko na bi les obima. Na bi ka tia linga pe Joss Dieng na vena ma Felix wa se ko mokwa bongo héritier papa na héritier na watana be boss live quoi. Donc wana ngala masala musicien papa chéri binadama. Tala reste bango papa chéri bango. Président Wini. Bango lo tani bakombo wana. O to tanga wana. Papa chéri ayebi mi aisa. Ayebi. Altuna. Banal. Siko na tiboya. Gervis na parcours ya théâtre na yo na art na yo. Siko batu nini oyo omona na pena ke Gervis. So pena azo travailler. Neti na kata Angola. So Gervis azo travailler. So ki ngani pena ye pena boy ataka Gervis à l'écart. Bangona nanga basani le côté bangona c'est basani le côté banangi basani le côté ma le côté moni le côté le côté Gervis le côté vous savez que le côté Gervis le côté ningai ani commande oui mon mouton. D'ailleurs, qui était Gervis, si vous savez que c'est ça, pour les bagages, bango na nga bazali lokote, bango tu bazali lokote, o ikomoda nga, parce que ikomoda nga na ngola, ndesi babima, ndepa ke na partout nga na kenda, ndepa benga ba muta mwini ayambi epe, ndepa ke na repa ya leo makobo na wambu, ndepa lumière ya wambu, leo makobo na zabo ya wambu, balibike samedi bozela na zabo ya wa. Nabike wambu ninga na bana tu ya wenze ya
wenze almaya naza koya bokamusela ngana wenze wana ko bamune na eloko ti yo penda batelo sacré tito bendela pays yo yebeli sacré na groupe nani nazo présenter émission naza sempre oyebi ye kasi oyeba oyebi ye na groupe ya Jarvis na yo kaka sacré tito mais si oyeba ke jamais papa loba na mwana na kolobela mwana mabe te nani mwana sacré tito mais oui mwana na yo mais auta yo na angolais belewa Jervis yo yebela yo po benga le sacré tito yebela yo bon na mwana na spectacle na nani mais yo dozo ko prendre ngati spectacle na nani na spectacle ba artiste bazala ebele bon na bien bon bazala banzo bazali le côté banga nzozi za bangola yoka nzozi za bangola même na Congo yo na Congo tsala o mona sacré yoka na te yoka na yo na biso pelelo ha puna nta sena côté mwenye kone pièce mutani ngengo boss donc yo la boy sacré te na fait comprendre que jamais na koko lobela sacré mabe parce que aza source na ngai eza lo kwa bakwaku bakwatu beni luketu wala bana na ngai kwaku babeni luketu baza ebele beni na lega bon beni aza bon bazala ka kebabi bon mo benga papa toza fui oyo to défendre yo partout soki neti bolenda na voyager na oya naza invité spécial ya batuneza on se comprendre neti nobi na oleka be meche dangi masala nga benga moto ya ko na clip mo rapide mbala mobuna ke mais so comprendre nini Jervis Ndombas obangaka ba masala nga batali ba tayo mo nga masala ba artiste angola mais nga olobela nga ke obangaka moto na makanisi po ya bela na fort mwana flashekila solo banani verambo mwana flashekila oyo utepa flash verambo yo ngamo pa out te artiste comédien autapa flash papa wibi mbula wana bani musalo pena tayo mo ngoni kutsanga tina niveau te na lobi te ke ona ko pe na lobi ke na minute moto o presente na iloko ki ozobanga yango ozobanga eloko oyebi mutu kutoko mona talibo ka libo pa bilelo ni Jésus ngani oyebi ke soki nzamba pesa bulo bangi mutu seki oye bano valeur nzamba ngoto oyi mikolo ni ye système de koloka on va pas faire kolo yete soso ko mo no silo ni mto opine na koko wa so ba simio yuko kima silo tuna bato teni bakombo na ba oyebi so wana nani na tuna nde yo na de yo na yo tuna pongo ngati muninga na yebi penza ngalo ngasiko na olobela mbe batangola uso comprendre na sapena ba o tanga ba uta kisasa na ba goga ngunda na ngola fo ba uta ngunda pesa malili ba boy ngunda ba tebe ba pinya titele des fois pas so bana ko kanga batwa bosko pona yo na koko wa pa na yo batsa bana baza ba bandeko na ngai musala ba collègue ya ngola sikoyo so comprendre so so ngana reconnaître le place za ko beta maboko de ba collègue na yo bokuna musala ko nga za dona trop bekozaka même moi baniveau moko osava quand même oyebi na biso na mosala oyo nakobanda mosala boye théâtre lelo nakobanda théâtre lobi mais eloko ezaka na droit de naissance ya travail respect ya koreconnaître wana aza nani mais biso tosaka mosala moko lo tozala na posaka ezaka respect kaka sili bana boni loti ibi makui ibaba boni loti mami pita bani loti comme je peux dire na ba soba ba capacité c'est ça ibuni eza moto j'ai vu ça ici era soraya Ndombas la GFT air français yo voilà ma problème relation na yo na flash kila mwana mongo tata mo sabana théâtral avec des tata mo siabana bozaka bien quand même okitela ndenge tata mo sabana yeza na Luanda Angola tata mo sabana c'est bien botene coupe mo pas jeter yo amutema mabe akono linga ngana moloba mabe ngana utana bede apieki na utala pa fisto mavinga na bashiko pululu shiko pulu groupe soleil batala na batala tsaba ka kuna badega yebi sa na ngola na sa jona sina claque na ngola 5 fois ngai sini Afrika 10 fois sine Saint-Jean wa populaire ba le kamo ka wa ba ni munene na kati
Gervis ville lo ya ba jouera na babare na bango miki hapo ozoganga ngaka awa ebele bato bazoyoka yo est-ce que zela ba na kati yo limbisanga vraiment journaliste moko est-ce que bango betu kangamba ayebi bango est-ce que bango bakotaka match ya kabu stade betaka mabo po nous comparer ngana bato mbo ba kati stade kita lenga bakole bato bato ville lo pusa toto ngamo muki kenga na otonga tenga na clair nalina toto groupe na yo ekufa badaka c'est dia 4 c'est dia ngana na bomo groupe ekufa ngana na bomo eyokanaka te mais vision na ngai zela yebisanga bato nyonso tu oyo yo bazosala ba groupe zela kasi te kasi nga fo groupe ekufa te eza mpo ngai yo naza donc bato bakenda na babango otikala nga mwana nga moko alongwaka te mwana nga moko alongwaka te parce que bayebi ke lider oyo aliaka na bango oza mpe na bilete te nasaleli yo deuxième question ndeko na yo fashikila ye kuna lingaka petela na buloka ya tata mosabana irene quoi oyebi irene buibui quoi ozoconfirme ke groupe na ye eza sute ekufa vrai faux ye aza na bomoi nga na otuna yo nalobi repete ya groupe ye aza na bomoi est-ce que oyebi bato oyo bauti kongo bakoma bazokolakola bilongi mbangombango mpoani mpo bacharge bamiliokeli groupe ya charge banani bazokola bilongi botanaki wana na kola bazokola bilongi yo répondre nga na question miraes azokola oyo kutala bateka fou de terre inatulikas miraes fou de terre ateka mwa bateka mona mona na bakula ata baplaka te nzela zifomo ya kofi oyo na bamusicien ozoa bafoi vraiment tangi wana menga na eloba bwena oyo okomokenda baarrange yokena mise menga na bwena ozomona lelo na bamoko badifférence ezali ozomona lelo kobenga lider eza pasi lider babotamaka nango babiloko nde mwana lelo bato ebele bakomisi bagroupe lokola bawenzi moko bwa mike ara ezali wakosaka nango te ara eza bulo fo kozwa ngo na motu conscience na yo fo yeba eloko nini ozosala donc mawa baoyo bazoyeba eloko bazosala te yango nga nayeba eloko nazosala merci na batutu bayambanga na babengela lubangu wambu basoyo bambanza kongo mboka na ngai ya wish bana makela luzombo tu mboka na ngai ya wish balobi bana wish tu place boyambanga na bawenza fera bakende mpe bayamba bango na wenza fera tofandi noka bazokangisela yo bakende ti oui videlo dangola Gervis awa neti kondima te vedi vraiment donc nayebi te soki kana na koloba mpe lokwa bila pour bila azalaka soko avarie yo moko ozocomprendre vraiment ke mabe ezokota quoi donc eza bamystérieux ya art donc ntango natiaka mbanga mpo nayebi art eza donc kasi basala moti mais bilibidi aza na ngola ezokokama nango te bilibili ana ngola ndeni bilibili akoma wati bilibili azonga nde na mboka na ye bango bafroda do defa ya bilibili zonga bilibili akodefende kikongo emwane keto emwane mboka sikoyo bango bilibili aza na ye sida dawa ngola ndeko na ngai ya wish musidamba menezoyoka mpe bason awa na bamessage awa ke bilibili ezopete fort na batournage obosana ezokoke bilibili azobetanga na tournage est-ce que oyebi ke ti totourne boye ngano na bando otravaille te sino otourne wana nga na otala na mayeli mpo nga natalaka nanu ndenge mwana mwana otravaille na otala soka obetanga oyebi ke image nazalaki mokolo wana papa mpo na ngai tie fale bozongo mwa moke mpona bosentiri ke nga bulo ezalaka ya vite fait bacréation situation te natambola ngo te soki nango bolinga bomona bino moko po biloko nini oyo opreparele bafanatiki na yo biloko na préparé na ibelite na bandu lamba bakule kena na bandu dake usomba ku na bakoni wana ibayibi wana nzila na banditsu na tsutu na ke usomba gazi
Gas wana ikomi gasolina. Then ikomi gasolina wana ngapi ne kimi. Then ne kimi alibilo wana pe bat mususu pe ba yibi. Le ba yibi no bat mususu pe bake banambia. La banambia biso nyazu tupete. Oya tondi akenuka. Wesi na ba. Jarvis, merci Vidéo Yangola. Tu sais pas Makasi, n'a pas de invitation. Fidèles téléspectateurs, en tout cas, pensant que comme justement pendant la fin de l'émission Nabiso, tu sais pas n'a pas de connaissance au bafanda na bakiti na bango pour na l'émission Nabiso. En tout cas, pendant la tombée de pendant bonne chance de bozo guitare na bino na émission Nabino mingi émission Nabiso arbre de vie na kata chaîne Nabiso. Sifa Victoria TV. Beaucoup de mingi na YouTube. Na chaîne Nabiso Victoria. Ça s'abonnera et ça la vie. Artiste vidéo Jarvis d'Angola. Na kosepela pour te komina suka ya émission Nabiso. Eza pena bien makasi to sepeli komona yo ndenge to yamba na émission Nabiso. Na biki mbala sima to continuer susu komona yo na kata émission Nabiso ezala mbala liboso pe mbala suka te. On a émission après de vie, tous en ça pour la babine. Tout on a émission na suka ya émission na biso. Na osepela opesa 3 personnes mbote. Comme quête. Exemple la Sombi, Ezize a Sombi, Maliso a Sombi. Bon, na pesio bon la 5 pesa mbote na 5 personnes. Merci, na batutu balandi ngai. Les artistes na bino Jarvis Ndomba Sivi de Loyangola o bino boyebi na ope boyo kaka msupe na bomuzwa chance au mona ngate na bige bozo mona ngana nzela ya chaîne na biso ya YouTube Sifa Victoria TV donc ngayo yo garçon mo bien do bien mo boye ba mo foza nanga numéro na ngeza plus 244 929 13 47 46 plus 244 929 13 47 46 soki bobengi ngai ezosalanga bien Sandra Mwanza na Paris bamote ebele Sandra Mwanza Zizel Zina yo yebi me naza kodame te mikolo otikinga mwa mingi na pesi bamote na nga pa ya Fabrice Nteka boss américain na Paris lisusu na pesi bamote na ngai pa ya masa na ngai papi ebamba na kati ya Paris abike kala mingi te boki na nga otala nga jeté osalanga bien ba collègue na nga nyonso ba na Paris boze belé so mani otanga bino tala kaka boze belé bolanda botimba kaka bolanda makambo yo sala bien to ana kata ngola to ana Luanda donc to zana kata ngola pe na bana Sud-Afrique tala bona bosani bana Fudsid Didier Chombo Petit Jésus il passe ba mbongo les millionnaires donc il bat tout Chikiros maîtresse na kata Zambie bat tout o bazali banda mboka bala na ba di Brazzaville Para Nigeria, Jarvis, voilà quoi, pour bien Jarvis, na yebi 5 personnes mais olikani na yebi ki na otiki. Na futa nyongo de papa. Na yebi ki na otiki le temps. Kala na futa ba nyongo. Merci bandeko, na lobaki mingi to komi na fin ya émission na biso. Na kolinga mingi bosa abonné na chaîne na biso Sifa Victoria TV. Soki okoti na kata YouTube, obeti Sifa Victoria TV okomona ba biloko ya sika. Ndeko na bino fanatique na bino obolingaka mingi Jarvis vit de loin kanku na komba sika bokomona biloko oyo batravaille babeti bafeaturing na bidi artiste munene basala Congo na kati ya Congo aza na Angola wa bazobeta biloko na Jarvis vit de loin ya Angola donc bosabone mingi na chaîne oyo soki okoti omoni biloko bien s'abonner nango eza bien makasi Victoria TV eza pona bino. Alors Jarvis na kotika yo na te na bosani te na pesi mbote na Carlos Mvula business ya mbongo priti na pesi mbote pa ya Carlos Nzambe ya ili ya papa na Carlos moko kaka tozala na ye ekomi koke tenga lobi Carlos ngana pesi mbote na mutu na lobi Carlos papa ya bana Nzambe ya Ilia yo tanga Carlos papa ya bana Nzambe ya Ilia bamote na ebele Carlos Mvula business mbongo prete tour de contrôle na pesio bye balobi Victoria TV ne makambo Victoria TV ne makambo kwa Jarvis na lingi yonde otikala na plateau teto bimaka na yo ko esala bien pesende bafani na yo
totelema ngai na yo balobi toa na chaîne moko Victoria TV bosabone massivement soki osabone te kuta ta kokota bana otusula kota panza wana kumune biso awa na Victoria TV sabone na yo panza na yo funda katima kutale biso angai andeko funga mtema biso tokota Victoria TV chaîne sur YouTube massivement yai tumwe na pale chaîne zaka moko Sifa Victoria TV yango nde makambo kwa Sifa Victoria TV balobiki azali pamboli to ana grâce to ana ngolo ya tout soko mona ni balobi théâtre ezali émission ezali banzemba bezali kotaka kwa émission qui pété aux artistes comédiens aux musiciens oyembaka musique religieux musique soki bandenge nini awa to na posa na bino nyonso balobi oya to koyamba chaîne ya biso ya bien kota sebonu kabola makambo pesa Victoria TV chaîne ya biso kitoko ya YouTube oya bino check le papa chéri